Babengi baza na kolobisa bango, oza mposa kolobisa motu na ngai eza possible. Ntango namona bifo nakende nakeomona ye, Dieu merci, bato tout oyo bopense ke patati patata, yango te. Peut-être eza kaka façon ebetaki, et puis epe fallait réagir ka bongo. Eza mpe eloko esalaki epasi, peut-être réaction na ye elobi nango ata Daniel, et il y a d'autres gens déjà na base ya bacommentaire bazokoma comme si, comme si, comme si. Non, non. Est ce que il faut Baby aloba na ton oyo alobelaki? Est ce que il faut Baby apesa biso baprécision par rapport a makambo amonaki, oyo balingaka ye, oyo balingaka ye te? Faut apesa ngo kaka na biso te, bango na TV? C'était baquestion oyo bamitunamaki. Ebia mosusu abe liboma déjà, bakobotole phone pour amelaki na moto aza mpe opérationnel te. Tala yo video, nayebi te soki otali, osati degré degré ezalaki mwa likolo trop. Sikoyo likolo likolo wana déjà toyo tenir compte que non, ah. Aza na kamba te, bato kasi eza ya solo pamba, lata lipapa. Si on est en famille, hein. Mais oyo eleki esi eleki, toyei kokondane motu te. Nga mpe nayebi ete nakutana makambo, nayebi naye nakaka nakuti makambo, parce que lobi ntango namoni eloko wana, nazali naza mpona mwana na hôpital na bino, je me suis dit non, faut nakende, nauti mosika na bi, faut nakoma, parce que nayaki awa. Est ce que wana tozwi baprécision te quoi? Est ce que Baby abelaki, abiki, bayebisi makambo eleki eleki? Est ce que ezalaki nango lokuta elobi? Est ce que ekomi ebele? Est ce que c'était le moment Baby batiela ye caméra, banda koloba? Bon, ce qui était vraiment oyo ezalaki mpenza kobangisa biso mo moke ezalaki parce que azalaki mpe opérationnel te. Nga na babi te Baby fallait asala émission te. Nga na lobi boye, Baby fallait pas azala na temps wana, fallait azala posé, parce que ye bayebisi ye. Nga nayebi ke Baby aza liboma. Ntango naye Baby aye po adémentir ke naza liboma te, or ya de manière nini posé, calme, à transmettre message. Baby batension na wana ebelaka. On s'est posé trop de questions sur ça. Après tout le monde en a live moko boye na TikTok, je crois, ebika nde makambo yango ekendaka. Moto alingaka moninga akendaka na réseaux sociaux te. On s'est connu très bien. Nga eza na bato babenga ye nga, mais ce qui est important, komona bonne santé. Napesaki conseil mo, nayebisaki na vie faut être très, très sage. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na ba Abotolanga asoigne soigne. Abota. Daniel ya balebika. Ah, venez, équipe complète, hein. Toyota la folle na biso, Baby la donne. Kamera mosusu nakamona demish, okomona ngai, omonaka bato, kamera ezobangisa, obotela biso te. Lisi moko ekaboli ye, lisi moko ekaboli yo. Moko etaka koto, moko etaka koto. Sérieux, nini? Kimia, toyoka banouvelle yango, toyebi te kotala biso mo tovivre ngo live ya koyoka na mosika. Komeke bino ba baninga malamu oye mpenza. Mais sérieux, maman, tala obenge na moni te po ezoleka te na vie. Maman, susi motu trop trop trop. Oyo tata mwasi ya babebi. Yango ndenge wana batie moto osala bakate. Ah, 128, 128 giga espace. Mpona badirect ye ne batterie. Batterie mpe ya makasi. Monisi banini? Baby aza na kamba te ya obosani. Ba DSLR ne kata ya kata. Ye otie bande otiaki. Aza na kamba te, bato baza kasi eza ya solo pamba, lata lipapa. Si on est en famille, hein. Baby fulu fulu ezorevete kaka. Rien, scénario ebenga ex moko. Donze mwana suka batanzania. Likolo nde obima te kitoko, ozwi mpenza repos. Oyoka nde mikilo omesana kobima, omesana ye nyonso otourne tourne na yo, obima tourne ebele, surtout moi elekaki mibale otourne fort, bamoi elekaki tourne tourne tourne. Babengiki baza na kolobisa bango, oza mposa kolobisa nga motu na ngai eza possible. Bagaele baza na baloba bango baza na bakindi baza bato nouvelle oyo esalemi bango kitoko to dikili Nalinga nde omonana moke, yo mpona ozala moke. Nga nakolobisa nga te, lobisaka nde bato baoya kotala nga. Nga azonga lobaloba te. Allo? Oui, allo. Eh. Ye Nico Shege. Daniel. Ah. Kala boye nini? Donc kimi ezali toza. Donc soki nouvelle te, tonga tomonana te. Non, eza mpona nouvelle te. Oyebi makambo deya depuis mwa kala, tant tokesango tozomeka koobserve. Bon, ce qui était vraiment oyo ezalaki mpenza kobangisa biso mo moke ezalaki parce que azalaki mpe opérationnel te. Ebia mosusu abe liboma déjà bakobotole phone pour amelaki na moto aza mpe opérationnel te. On s'est posé trop de questions sur ça. Après toomona na live moko boye na TikTok, je crois, ebika nde makambo yango ekendaka. Makambo mosusu mpe so ezalaki peut-être secret nini, oyebi kaka, mosusu bakoki dévoile, toyebi te. Toyoki kaka kuna bato bazolobaloba ezongi kaka ndenge ekendaka ezongi. Et à notre grande surprise, lobi omoni monduki moko ebeti bu yango moni nabi te. Nga mpe naya na banda otuna sikoyo par rapport à baquestion ya badire mpe oyo elobama na kati ya video wana. Natuna baquestion mpo tozwa vraiment biyano bien, parce que eleki bato, apparemment bato ya elekela bango, les gens n'arrivent pas à digérer message wana oyo ezalaki passé depuis hier, oyo ezalaki réalisé par na yo, et voilà. Mais bandeko na bino mosusu ya média bavérifiaki information te, mbala moko babandi kopanza sango sans vérifier l'information. Mais yo quand même oyokaki yango, mais tellement na bapreuve te, moyo osala yango eza te. Mokolo nini na baoyo basali yango saki bavérifier information? Mais ce qui est vrai, ngai nayokaki makambo yango mwa eye tobanda ozela toyeba, mais y a pas deux, trois, quatre personnes mpe babengaki oyo bayebi kino kino te. Ya da azalaka me moko na bebi totune nano, azali na baprécision te mpena ya répondre bandeko mosusu. Ese bango kaka bon, makambo yango ndiri bande mwa kala, tolinga toyeba no soki eza nini. Mais il paraît que ndenge bazoloba bebe abeli liboma, yani ezalaki réponse. Mais na oleka na TV te na banda kopesa badetail oyo nayebi te quoi, parce que TV moni TV ezala mpe na bamakambo nango ebele. Ntango oleka na TV, il faut avoir des détails, il faut avoir des détails. So oza na badetail na yo nde koleka obandi kopesa badetail. Mais ce qui est vrai, biso nyonso tozwaki yango boye et tobandi mpe kosala na baanalyse. Neti nga personnellement nasalaki analyse, ah, bebe aza connecté te, donc ekozala mpe vrai ekomi to neni parce que aza connecté te. Et donc c'était des questions oyo ebandaki kotunama. Après soki toréunir baquestion wana nyonso, tozwi biyano nango. Après toye na etendo eke toyebisi bango parce que lokola ekokai non te, donc on n'avait pas moyen ya oleka koloba. Voilà, après tomona alobi monduki ebeti ba monduki ebeti. Bon, retour faut ozala, ozala baretombe. Wamena vrai journaliste, un vrai journaliste avérifiaka, avérifiaka te, afaux journaliste nga aconfirme sikoyo. Mais faut ntango na ye nazwi sikoyo, olobaki boye, olobaki okende boye, voilà. Sikoyo moi boye oza na droit koloba boye, oloba kitoko mpo oza na baprécision. Ouais, na koexplike bato, na koyebisa na bamituna mpe na kotuna bebi. Oyebi kaka nakoti mpe mama na mama mpe caméra ezalaki wana ya delisu lisusu. Montréal Neftali yo ntango ozwaki nouvelle oyo seki ona. Ah, bon, nga azwi nouvelle oyo na YouTube, eh, tofanda kaka, tofete kaka, naomona kaka o ah dépression ya déception ya bebe pa ya Grâce, esi bebi liboma. Nakota boye, eza live, nayoka baappel parce que nayoki fi mo boye azoconfirme kaka o te, voisine na ye ya lupango azoconfirme. Nayoki sikoyo, nazwi nanu lie, nakite nanu, nabengi bebi, numero eleki te. Nabi ah bon, nabengi na WhatsApp, eleki te. Nazwi lien wana, natindeli ye mpo toyeba, nayeba nano nde nakoswa nini bien. Namoni ezoleka te. Ngai nabi ok, seke bebi pena abe liboma. Nafandi, nalali, nalamuki, TikTok message ekei. Siko lelo nayomona ayo lance video moko na chaîne na ye. Nde siko naozwa numero ebite, nameka na kobenga, nabengi na peine, normal nde eleki yanga eyo mamino osali otenga. En fait ezalaki vraiment information moko très bizarre de ma part personnellement, parce que moto na moto aza na ndenge azwelaka motu na ye, moto na moto aza na ndenge alingelaka motu na ye. Moto mosusu amona bakoyoka ngo na mosika. Bon, baza na barelation moko à distance, en gérant à distance, mais biso oyo bata kati, faut toya mpena ntina source. Malgré baémission, bapolémique bani na tika kai kaka naya kaka po eza mambo etali santé, eza teke nano olekela ngo na émission mpona olobela ngo. Nga siko naye na vérifie motu na nga aza na eta nini, bapesa nga adresse ya fulu akei ya sayo to ya Bandali. Lobi nayelaki mpena yango wana, yeba fulu nini azaleli. Mais malheureusement fu bafulu nyonso ezoregrete erate moto aliboma kitoko boye. Mais toremercie kaka Nzambe. Nga mpo na nga na koloba na bebi, azalaka mayele. Omoni, toviva bamakambo boye, bapublie artiste moko akufi, après quelque temps waka ah, artiste yango akei. Bon, je ne souhaite pas ke ekomela ye mpe bongo, mais eza kaka eloko na kolobaka, azalaka mayele, ayeba nini oyo akoloba na média, ayeba nani oyo akosolisa na milieu artistique. Et surtout ya mabe eza mpa na bandeko na biso presse, bandeko na biso baartiste comédien, vous confirmez des choses oyo bovérifie te, particulièrement na Ibutu. Message oyo eza mpo na Ibutu. Ibutu a lancé message ke non, na bebi atumbi na biloko ya ndako, or il n'a pas vu, il n'a pas vérifié. Nga aza na miso na chez bebi, namoni ata rideau moko te etumbami, imagine ata lutu kutu te etumbami. Voilà, donc faut avant toleka na média, faut toyebaka nini oyo tozoya koloba. Yango neti ya da osoloba be, avant naloba, faut na vérifier est ce que eza bongo, ebandaki ndenge nini, mpona banini nakoya koexpliquer bato. Donc émission oyo mpe ezobetisa biso mabaku trop, sentiment kaka émission, batuna question, oza na réponse te, bambi kaka kobamba. Murmure ekozala nango, bamurmure ekozala nango ndenge kozala biso toa bato quoi. Ntango sango ye, vraiment on a eu quand même le temps ya komurmure likambo mpe ye boye Mais tozalaka esi makambo ya kotumba ndako. Nga nayebi vraiment ke non, bebi atumbaki ndako. Motu moko atuni ngai de to mpenza atuni ngai na bi ah, nazoyoka bayebisanga ke non, bebi atumbi mpe ndako, atumbaki ndako, comprendre. Donc ezalaki mwa musique sango yango, mais bon, mais nga nazala na posa ne naza na quelques questions esala mpe bien na bandeko baotala biso. Bon, aza wana bokosola po bato mosusu balobi o ndenge aleki na tele, bofale paleka, il fallait kaka fanda silence. Bon, en réalité, bon, ce qui est vrai, bandeko ebele bakondanaki d'abord, nga mpe nakondana ye mwa moke déjà na départ, mais na bino na atiela ye bebi caméra filme ya ah Niko Shege, okende otiele caméra mpo na nini? Ale kotika kodose ye par rapport ya nini? Bon, pourquoi elobami ye bongo degré? Tala yo video, nayebi te soki otali, osati degré, degré ezalaki mwa likolo trop. Sikoyo likolo likolo wana déjà toyo tenir compte que non, ah, est ce que wana tozwi baprécision te quoi? Est ce que bebi abelaki, abiki, bayebisi makambo eleki eleki, est ce que ezalaki nango lokuta elobaki? Est ce que ekomi ebele? Est ce que c'était le moment bebi batiela ye caméra banda koloba? Est ce que il faut bebi aloba na ton oyo alobelaki? Est ce que il faut bebi apesa biso baprécision par rapport a makambo amonaki, oyo balingaka ye, oyo balingaka ye te, faut apesa ngo kaka na biso te bango na TV? C'était baquestion oyo bamitunamaki. Baquestion wana vena ezala censé mpe barépondre ngai, esala biso bien. Normalement, pas le faire. Normalement, ça sera vidéo. Et pourquoi Baby, baby, amuta ba base te. Soki azalaki moto ya ba base, soki moto ya ba base anga gérant wanga tika ngo ekende bo ekende. Te ocomprendre te, ocomprendre ndenge na lobeli. Te comprendre ndenge na Nga na répondre ya Nico. Na répondre Nico soki na otala. Nalobi na ton. Eh, nga na répondre ya Nico. Kasi yango na oloba te. Est-ce que ocomprendre ngai? Parce que les gens se posent des questions ah bébé apparemment aza kaka na dépression na manière dont azolobela. Omoni na kati ya ote soki asilikaki, asikaki mpo ya nini? Mutu alobaka ntango ekoma mama na bango ke asololi na mama na bango, ok, ye baki na priere na mama na kamba, mais mutu alekaki akosi ke asololi na mama, mpe mosusu abimi alobi ndeko abebi oyo ya mwasi alobi ya ndeko abebi moi eloko yasilikaki ti tokosala émission, mama azolamba. Parce que ekoma ndako ekoma kozwa plein plein. Donc remarquez que na moko alobi te nga na ese nga na pekisi nalobi te ke baby fallait pas ça l'émission. Nga nazo répondre ye Nico, ata na tie nga te, mais nga na nga nalobi te baby fallait asala émission te. Nga nalobi boye, baby fallait pas azala na temps wana, il fallait azala posé, parce que ye bayebisi ye, nga nayebi ke baby aza liboma. Ntango naye baby aye po adémentir ke naza liboma te, or ya de manière nini posé, baby batension wana à transmettre le message. Baby batension na wana Ouais. Parce que depuis la vidéo wana, bato nyonso depuis vidéo tokomprendre déjà baby. Makambo banini banini mais aluka vanda, avandisa mosala na ye, mais Bon, baby fa répondre biso. Bolingani te, bolingani te. Ngai nayebi muntu oyo aza ndeko na yo, mpo bebi ndenge aza boye, aa na famille na ye oyo ye abotamela, mpe aza na famille oyo oyo lelo ekoma deuxième famille, eza famille artistique. Ere moninga azwi problème, ngai nayebi bandeko na yo basalaka mosala moko wana, bokoluka nanu boyeba comment sœur na biso azali, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui boye nanu. Bino bokoma confirmer makambo boyebi te, makambo bomoni te, information lokoti na balabala, yo mpo koma okende opesa, ça ne se fait pas. Bébé, bébé, nabeli nanga te, ne pleure pas. Kolela te, bébé. Ça fait très mal. Tout le monde dit te, mais oza bonne santé, ma chérie. So biloko baboye toloba te, oyo bato baolelalela, biloko ya bato baolelalela, totika ye kaka boye, aloba te. En tout cas, ça va. Sakala tia kitamba. Tala. Continuation na Daniel. Daniel. Donc c'était un peu ça. Et la question ezalaki moi posée par rapport à yango, par rapport à ton et la manière dont le message epesami. Vous voyez déjà batéléspectateur, bandeko ebele, bafan bazali na mposa bayeba banouvelle na ye. Maintenant il fallait eleka na ndenge moko posé, mais bon, pourquoi to comprendre le fait na ndenge esalemaki sous les émotions, toyeba comment est ce que ya kodigérer yango. Yango te Daniel, soki mpe tosalaki eloko nga alobi te nde morajon mpe ninga ocontinue ti lelo, parce que ya de bamama so okoti même na Mais nga na bi okomona bamama ebele bazolela. Nayebi te so comprendre ke nga nalobi. Oui, na comprendre bongo na temps. Nalobi te ke fallait mpe basala émission te, mais nalobi ne fallait ke mpe bazala na temps wana te, voilà, ezala posé. Eza ndenge sikoyo azwelaka makambo mpo ase défoule. Ouais, bon, eza muna moto aza na façon Façon po ase dégageaka. Donc, mais parce que même là, juste maintenant là, les gens se disent que mais baza kaka na dépression, tala ndenge azoloba. Voilà. Donc ce qui est vrai, il fallait moi, hein, azwa temps, moi ata ata mpona kozwa temps te, message na ye ezala posé abandeko. Ezali kutu fallait pas mpe ye aloba. Tobanda kozwa so ambiance. Ambiance, ah, ok, bayaka alobi ka bandeko, nayoki sango boyebi ke nazalaki maladi, tala boye boye boye, mais eza bongo te, tala boye, tala boye, nazali na ngai na makambo na ngai boye, coffrage naobongisa makambo na ngai. Voilà pourquoi je suis de retour. Nayesa bino makambo nyonso bozoyoka wana ya liboma eza lokuta. Soki ezalaki na to ndenge ezala bien, voilà. Ok, merci. Niki. Ça va? Amen, ntima bibi. Po tomoni bacamarade mosusu babima bimaki, nga mpe ma camarade na ye. Bebi motu ebebi nga papa camarade na ye camarade yango mpe toyebi ye te tomona ye te mais yo mpena vrai camarade nini ki yo ntango okai sango wana okai ndenge d'abord moto alinga moninga akenda na réseau sociaux te on s'est connu très bien nga eza na bato babenga ye nga mais ce qui est important komona bonne santé napesaki conseil mo nayebisaki na vie faut être très, très sage mais oyo eleki esi eleki toyei kokondane motu te nga mpe nayebi ete nakutana makambo nayebi te naye nakaka nakuti makambo parce que lobi ntango namoni eloko wana nazali naza mpona mwana na hôpital na bino je me suis dit non fo nakende nauti mosika na bi fo nakoma parce que nayaki awa ntango namoni na bi fo nakende nake omona ye Dieu merci bato tout oyo bopense ke patati patata yango te peut-être eza kaka façon ebetaki epuis epe fallait réagir ka bongo eza mpe eloko esalaki epasi peut-être réaction na ye elobi nango ata daniel et ya d'autres gens déjà na base ya bacomateur bazokoma comme si comme si comme si nono omoni eloko oyo baakizo nango d'abord ye moko abi on n'achète pas la réputation c'est important moto aza aza deja bato balingaka ye alors bato bayokaka eloko wana ye mpasi na motema moi je pleure na lebi mais je merci lokola eza nango bongo te la vie continue tozali tozalaka d'abord eza bongo te yango azali ya bonne santé eh, la vie continue bato tu balingaka ye bokontinue kolinga ye D'ailleurs bato tout sans koloba et tout le monde ayebi lelo na monde ya théâtre eloo nini ezoleka sans koloba tout le monde ayebi na monde ya théâtre motu nini motu na motu na part na ye alukaka nini donc ce qui est important en dehors théâtre en dehors ya théâtre pardon tozalaka mpe na bavie privée tozalaka mpe na bafamille to na bafamille to bamakambo elekaka eshokaka bato ebele bapapa bamama na biso ba yaya y compris bana na biso tobota esalaka mpasi makasi alors euh, dieu merci bato tu bolingaka ye aza na ye aza bien en tout cas na congo merci beaucoup ce qui est rare ezalaka cher na vie amikomisa rare mpo akoma mpe cher koleka c'est-à-dire makambo elakisi ke bato balingaka ye omoni eloko esalami elakisi ke bato balingaka ye parce que soki bato balingaka ye te mokili mobimba etelemi bato balobi bato ya bapage bakomi bato nyonso baréagir c'est-à-dire aza aimé na bato donc voilà ça mpesa merci beaucoup na bato tout oyo bazwi libakola la émission merci merci beaucoup. Voilà, Gallo Premier, Gagne la casquette de la presse congolaise. Merci de la fidélité, merci de la confiance au Bosala Nabiso. Partout dans le monde, tous les abonnés de Baby Donza. Eh, bah, abonnés sur Donza TV, merci pour vous avoir toujours wana bo ratara biso te pour moi na actualité nyonso ekotaka. Balobi quand l'actualité oblige esenga vraiment toya tout mega pe kolobela moi analyse ça vraiment bien. Merci à Nico Chege qui est derrière la caméra et merci aussi à celui qu'on appelle Baby La Donza. Balobi mikolo toujours kaka même idéologie et blessé binoté toujours euh, fidèle avec euh, Baby La Donza Liboma. Mais juste euh, dans cette analyse, on va éclaircir à l'opinion à ma immense l'Obama qui de part et d'autre. Il y a deux jours passés, bato bamekaki un peu kointerpréter mal à ce qui concerne Baby La Donzao Abeli Liboma. C'est ça que nous sommes venus ici pour, pour en parler. Et merci à une fois encore de plus à Yannick Chege, Babi Yannick Chege, Mobala Taï. Merci à Baby La Donza. Merci aussi à Apôtre Nzaou. Appel no pene zwaki ekomaki esengaki atoya tokita sur le terrain toyeba mayema aza koleka koto. Mama Yvonne depuis Allemagne, merci na yo. Yo pe mwana SKK Baby Donza mwana SKK conseil pe na komisi déjà et merci aussi à leader Claude, merci à Loris Motema et à Corinne Mondila. Voilà, merci avec notre émission 100% analyse. Nous allons faire l'analyse à propos ya makambo oyo eleki oyo eningisi pena mokili. Internet eninganaki, qu'on se le dise, tomoni grandeur ya baby à travers les réseaux sociaux, comment les gens ont pleuré, comment les gens ont regretté sur cette nouvelle. Ezalaki nini biso tout tozalaki surpris oyoka sango oyo mais qu'on ne cesse jamais de le dire ntango oyoki lisolo to oyoki sango Ya likambo moko songolo oyo okoki komaîtrise te, luka osala effort, ovérifie, oyeba c'est quoi, est ce que c'est vrai. Toyaka toujours kosala analyse mpo toyeba nini esalemaki, qui est ce qui a touché, qui est ce qui ne devait pas toucher. Mingimingi mpena na milieu artistique, likambo tobetaka se te na bandeko na biso nyonso baartiste comédien. Nayebi ke ça va choquer les gens, mais en tout cas bosupporte nga, bosupporte nga. Naye te mpona finga mutu, mais naye juste tomeka mpe kosolola. Et depuis que j'étais ici epai ya Bebi, depuis 13 heures et jusqu'à présent, natikeli omona ata ndeko artiste comédien moko te na présence ni na appel pour vérifier: Baby, qu'est-ce qui se passe? Mais par contre, toyoki déjà bandeko bakomoleka na baémission pour appuyer l'information. Bandeko bacomédien, bandeko baartiste comédien, bandeko baartiste cinéaste, tozalaka bomoko. Ntango bolobaka théâtre eza libo, théâtre eza famille, esangisa biso nyonso, mais tozalaka bomoko de vrai. Ntango oyoki ndeko no na likambo, luka okóma sur le terrain. Soki aza injoignable, luka okóma sur le terrain, oyeba qu'est-ce qui se passe, est-ce que c'est vrai. E nakoloba na bandeko nyonso bolekaka na média, nyonso eza, nyonso eza likambo ya osala émission te. Likambo nyonso eza likambo ya osala émission te. Ce qui concerne la folie, ce qui concerne l'opération malaria, tout ça, bokoya na malaria, opération ezosenga contribution peut-être, mais folie ya mutu, bokoki koya kobimisa yango na média te. Tozwa kaka parenthèse moko: si ezalaki vrai ke Bebi abelaki liboma, effort nini bosalaki mpo boyeba qu'est-ce qui a causé la folie de Baby Donza? Effort nini bosalaki bokita sur le terrain, boyeba si réellement Baby atumbi biloko ya ndako? Mais ngai na oregrete na baartiste comédien oyo bozwa courage ya koleka na télévision, bobanda koappuyer information ya ndeko na bino, collègue na bino oyo botravaillaka na ye, sans vérifier l'information. Naboyi ya niko apekisi nga na kotanga koma motu te, mais juste pour interpeller la conscience des gens. Merci à toutes les fans. Nayasi bamakambo ya boye nde esali susu bolinga Bebi une fois de plus. Totali, toestime na ye niko, tomoni 700 abonnés babakisa misusu na kati ya chaîne kaka na espace ya 2 jours. C'est-à-dire quoi? Message wana esali pasi, elakisi comment est-ce que Baby, combien est-ce que Baby aza aimé na monde. Siko bino botala na bachaîne na bino, mpasi bosalaki baémission, bozwi bavues, mais bozwi baabonné, je ne pense pas. Alors je ne suis pas venu pour critiquer les gens, mais juste mpona kopesa bino matière. Ntango ozwi likambo, biso nde tosalaka baanalyse, bino kosala baanalyse, bino kosala bapolémique. Alors lokola na temps oyo tozopasse, oyo actualité eza te na kati ya YouTube, alors fallait boprofiter na actualité ya Bebi. Mais pour profiter na vraie actualité ya Bebi, fallait kokita sur le terrain. Mo ndeti biso toyebi oyo tomoni Bebi, ah, ah, oza na bien, mais soki toyaki tomoni Bebi akati bilamba, en réalité mpe tonke ngai nayebi Bebi, naolinga mpe ofilme Bebi te, na filme ndenge akati bilamba, mais nakoluka nayela bino matière ke non, information boyoki Bebi ceci, cela, cela. Alors botika kointerpréter oyo bomaîtrise te. Alors jusqu'à nouvel ordre, ngai naopesa consigne na bato nyonso oyo bosimbaka micro, quel que soit oza caméraman ou journaliste, chroniqueur, conseiller 10, oza na droit ya kobenga Bebi te, osenga émission. Pourquoi? Parce que tu n'as pas voulu vérifier qu'est-ce qui s'est passé avec Baby. Ntango bomoni ye moko asali sortie médiatique, nde bokomi obenga ye ke non, Baby, tosala émission mpo odémentir. Moi je le dis, je suis nul, je le dis, je suis nul, mais je n'autorise pas à Baby de faire les émissions. Yo chroniqueur, yo journaliste to cameraman ozolanda, olanda analyse oyo, to yo bosi ya chaîne moko songolo kotinda journaliste na yo abenga Bebi mpo ayamba ya démentir, botika na bino, bobenga na bino te, parce que aoleka na ye te. Un vrai journaliste, yango tobengaka journaliste d'investigation, il descend sur le terrain. Quand azwi nouvelle, akiti, avérifie. Ata akota te, aomona Bebi te, atelemi na bikili na papier, osala nini? Aonote bapoint, azonote: point 1, Bebi abimaki libanda, krimi mbangu; point 2, Bebi alongoli bilamba na balabala; point 3, Bebi atumi biloko ya ndako. Siko yo ye te na matoi oyo kaka no Bebi abeli liboma. Siko ntango omoni Bebi asali sortie médiatique, adémentir toutes les rumeurs, alokomi kobenga Bebi sikoyo ke non, toyamba yo, oloba. Aloba su nini? Elle a déjà tout dit. Aloba su nini? Elle a déjà tout dit. Vous bénéficiez de vie na mitu ya bato, mais vous ne partagez pas l'amour, vous ne partagez pas de cœur. Soki ozalaka mpena na bolingo ya motu yango, tolinganaka de vrai, tolinganaka de vrai, tolinganaka te ke non, par matoi, par distance, ke wana ndeko na nga, soki oza na besoin ya role, obengi, opesi ye role, olingi ye. Non. Et aussi que ça ne crée pas de polémique. Là, on soulevé. Les abakouk, bon, maintenant, volume. Bozap. Babakouk, bon, maintenant, volume. Président Yoshua, on dirait que de quelque part, hein, le maman, maman, ah, kombo kiminga. Babakouk Bofanda. Que ça ne crée pas de polémique. Bébé a bien dit. Mutu o alingaka ye de vrai, c'est Mam Sisila. Parce que bino bokona problème pourquoi? Donc faka sangisaka bango nyonso, atanga pe ye kuna alingaka ye pe kuna alingaka ye. Ba polémique wana to totika yango. Mais quand elle a fait ses déclarations, alobi bien bino nyonso mutu alingaka nga de vrai aza te. Mutu alingaka nga de vrai ezaka Mam Sisila. Que c'est là aussi, ça ne crée pas de polémique. Bolinga te na kati ya likambo ya Bebi, bobimisa susu parenthèse mosusu oyo Bebi aboyi, aboyi kingani, andimi Sila. Eza choix na ye, alobi moto alingaka ye de vrai. Alors, à nos abonnés de Donja Télévision, merci na fidélité mpe na confiance na bino une fois encore de plus. Parce que namoni bakere na bino, comment bozalaki choqué, comment bolelaki mpo na nouvelle oyo. Et nous également aussi, edérangeaki biso. Nous avons reçu des appels de part et d'autre pour des vérifications. Lokola nga nakomaki sur le terrain te, nazangaki message apesa motu, faki nakoma sur le terrain nayeba. Alors, seule réponse oyo nakoma opesa kaka motu ezali kaka natie kaka photo na statut. Comme ça, motu nyonso abengi nga kaka na statut. Oyo mpe aza na numéro na nga, ata akoti kaka na TikTok ya Baby, aomona video, akoti mpe na TikTok na nga, aomona video. Donc pour dire que Baby se porte très très bien. Alors, je vais m'excuser et je vais m'expliquer plutôt pour na ton ya Baby na video oyo asalaki. Omoni mutu soki baattaquer trop na vie, ata ndenge ozalaka wana, ofandi olobaka te, baakizaka kaka na makambo osalaka te, mokolo koloba, oloba toujours likolo. Yaya, apesanga mabanga mpo nazala na mabanga awa. Mokolo koloba, okoloba toujours likolo. Alors bato tout, merci, bato tout bozoteni Bebi, bozoteni Bebi rigueur mpo na ton wana. Bebi soki aza na kanda, soki asiliki, bino bato boyebi Bebi te, alobaka toujours likolo. Que cela ne vous faites pas un problème, bozwa yango problème te. Eza façon oyo esengelaki faka aloba mpo ase défouler. Je ne suis pas venu ici pour défendre Baby, mais je défends les causes, parce que naza sur le terrain, na vivre réalité makambo ezo se passé awa. Komona mwana bato depuis mwana bato abanda, alelaka kaka, alelaka kaka. Bino bato osalaki mabe, bokolembisa mpe te. Bokolembisa mpe te. Bino bato bosalaki mabe, bokolembisa te. Moto wango bosalaki mabe, mais avançaka kaka. Bosali mabe lelo, obi avance kaka. Bosali mabe lobi, avance kaka. Combien de personnes oyo bozo boza wana na bamama na bapapa ya théâtre? Nazotakini bato ya théâtre te, bolimbisa nga, mais dans 100%, il y a, dans 100%, il y a 20% oyo bozalaka toujours na bofandaka, bose compétaka contre mwana oyo. Asala bino nini? Nasimba ta, nasimba ta agenda oyo neti Bible. Asala bino nini? Cette histoire, namoni ndere esisi bino mayele, ezangisi bino kimia. Bato bozolobaka no Baby, il fallait pas ça, la sortie médiatique. Moi, je dis oui, il fallait kaka sala yango. Pourquoi? Parce que ekomi kokotisa bato ebele bambongo na bachaîne na bango. On devait arrêter cette hémorragie là. Bato ebele bakomi kolela sujet wana mbongo. Bebi abeli liboma, oye na bainformation ozoko appuyer. Motema pasi, natangaka kombo ndeti Ibutu, motema pasi, nakoki te. Yaniko, excuse nga, nakoki te natangaka kombo Ibutu Zampi. Bebe aza ndeko na yo, leki na yo, ovérifie information te, obengi ye mpe te, mais oleki na média, oappuye. Nayoki Bebi atumbi, okoya na média po wani eloko na ntango olobango. L'autre fois na émission mo nasalaki, batunanga question ya ndeko moko, balobaki buzoba. Soki oza na émission, batuni yo question oyo kozomaîtrise te, na place orépondre buzoba mpo ezwi problème, leka leka alobaki no te, nayokaki, mais je n'ai pas de, naza na baconfirmation te, mwana alobela yango eza te. Mais Ibuti, opesi na baconfirmation. Ah, yango ozomona bazolobaka no na théâtre bolingani te, eza mpona makambo nyonso. So tokoti na subasima, omona théâtre bato bato ya bolingo baza na bango ya bagroupe, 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 mais na télévision boye bobimaka bino nyonso bolingani na bino te. Oyo oketonga oyo oyo ntongo okana okopesa kobeta lisolo kuna, ezosala pasi, ezosala pasi. Bebi fallaki asala sortie médiatique na ye mpo earrêter hémorragie ezalaki na mitema ya bato mosusu. Ezokaki banda kolela, bazoluka bayeba Bebi abeli liboma pourquoi. Bato ebele bakomaki kolela, Baby abeli liboma mpo na nini? Sikoyo imagine moto azolela nalingaka Baby, Baby abeli liboma, azoyeba te abeli liboma ndenge nini. Allez, na ba réseaux sociaux kuna o oh, akendaki kosimba kisi. Sikoyo mpo bolongola Baby na mitema ya bato oyo balingaka ye, bino bokota to nini? Mpo alongola mitema ya bato wana mpo bino bokota. Baby aleka na televizio apesa bino age na ye. Aza na mwana moke. Oyo bino bosali na théâtre MC ye na asali yango te. Expérience oyo bino boza na théâtre MC aza nango te. Mais quand même boluka ye bobenda ye bochérir ye. Na okondane na nga mutu te eza nature balobaka eh, babundisaka toujours étoile. Étoile babundisa yango kaka. Soki tosali analyse tozongi omona kaka la personne qui est plus combattue na ba, na ba grande place eza kaka Baby. Asali déclaration ye moko likambo mama Olive boyokaki. Nakobandela su yango te. Bato babundisa ye kaka mpona bato ya théâtre. Naza na bakombo ya bato ya théâtre oyo babundisa Baby mpona ya mama Olive. Ngai aloba yango mokolo kaka nakozwa vol na balezibi ya théâtre na bapede ya théâtre na bato bobebisi bobe nakotanga bakombo na bino. Yani ko ofinanga lisu te. Yani ko ofinanga lisu te. Nakotanga kombo mutu te. Eza tosa to éviter polémique. C'est pour dire que ba mama oyo bandaki kolela il fallait bayoka réaction ya Baby mpo mitema bango ekita. Tokotika te bamama bato balela pendant une semaine, balelaka kaka likolo ya Baby, Baby abeli liboma, tozomona ye te. Ale bino kuna na YouTube ozolela kombo ya Baby eh, mbongo ki abeli liboma. Ale lokola Baby asali sortie médiatique cope esili na miso actualité mpe eza lisusu te. Ale bokomi osala retour, il fallait pas, il fallait pas, fallait fanda bongo eza base te. Soki ezalaki ka créaki base na ye anga afanda tika yango nano respirer. Mais lokola eza histoire oyo ezose passer na kombo na ye, il fallait abima aloba mpona koapaiser, mpona koapaiser mpe tension ya bato oyo balingaka ye. Bino mpe bosala na jeu bomeka na kokufa totala nyonso balingaka mpe bino be bameki te bebe eza ebimeli na version mosusu. Bino bomeka na kokufa kosana ata liwa comme ça totala soki mpe balingaka bino. Cette histoire ebakiseli Baby 700 abonnés na chaîne na ye. C'est pour vous dire que bato bando olinga Baby balibone bando tela Baby na fenêtre ba yesko na kata ndako ne peut pas tala mobimba. Alors yo moto ozalaka libone ya fenêtre longwa kota. Donc s'abonner lisusu comment otala Baby na kata ndako. Ba mabone nyonso ya fenêtre botalaka Baby donc okoti bo otala donza na likolo o cliquer te. Cliquer na aimer. Voilà. Merci, j'espère que analyse nanga ezo blessé mutu te. La raison pour laquelle Baby Sari fallait ça sortir médiatique pour adoser mité ma maman ne yande kolela. Ba maman balelaki trop. Imaginez ma papa baleli trop. J'ai des messages, j'ai des appels, oh j'ai reçu de part et d'autre, bato bazo luka ba confirmation ya Baby, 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 Baby. Nga ona Baby to kabona 3 ans passés. Mais na yoki Baby abeli boma na ye mbangu. Tala 3 ans tout monde na raté. Na mifuni nga moko. Mais na yoki abeli boma na ye mbangu. Voilà, c'est pour dire que bolingo fo ezalaka na motema, ezalaka na maloba te. Tolinganaka na mitema, moto olingaka na motema, ata oza wapi na kitoki mosi, soki oye na pasi, ofuta transport okende kotala ye. Obenga même. Ba artiste comédien boki ndeko na bino abeli liboma bobengi te. Ba artiste comédien boki ndeko na bino abeli liboma boye pe ko rendre ye visite te. Mais na ba chaîne ba quelques artistes comédien tokomona vidéo ya bebe ezoleka abeli liboma. Misu pe kokotela yango ba live na ba TikTok. Ah, les mondes sont méchants. Les mondes sont méchants. Botala sikoyo baninga malamu ya Baby oyo ya théâtre. Je vais choquer les gens ici. Baninga ya malamu ya Baby Donza oyo ya théâtre bazoyaki kotala Baby ntango bayokaki na pasi. Sarah Bamba. Sikoyo wana mosusu bomoluka joueur na groupe nini? Boluka na YouTube. Claudia Lekita boluka joueur na groupe nini? Wana baninga malamu eh? Gloria Olenga bokota boluka. C'est pour dire quoi? Nazo flatter bango te. Eza baninga malamu. Batiki ba ndaku na bango. Ba Niki eh, nayebi te bo soki pe eza avant ou après image moko ya Niki azolela. Moninga malamu Niki aye abiya noki pasi. Nana mwana hôpital mais naye kana tala yo nayeba nini ekomeli yo. Siko na bino bato boza pe baleki ya Donza na théâtre. Bokopesa ata ya na bino ta valeur te. Ah ya na bino mukuse pe bipe bakisa talon. Bata pe ndambu na talon. En tout cas ba mama nyonso bolingaka Baby. Bapapa nyonso bolingaka Baby, nous sommes de cœur avec vous parce que bino bolakisi bolingo na bis, bolingo na bino envers Baby. Et nous aussi, on ne cesserait pas de le dire, biso pe tolingaka bino. Ya Nico, nakendaki nazonga ti. Nakendaki nazongi. Nazongi chaîne oyo, ndako oyo tozali. Bato nyonso bayaki mpona koluka kodestabiliser kombo ya Baby, on serait toujours là. Biso todefendaka bavaleur ya mutu de bien et non de mal. Todefendaka mutu bavaleur ya mutu de bien et de mal. Bino bata, bino bata belle campus oyo bande koappuyer na bibia, bata belle campus oyo bande koappuyer ke Baby abeli liboma, bosuki momone, bosuki e bata famille liboma momone, bosuki e. En tout cas, bo excuse ngai, émission eza sans polémique parce que nayebi naza na bafuite ya bato ya famille liboma oyo bando kointerprete dema na komba liboma ya Baby. Bo nga nayaka na analyse, nayaka koloba makambo oyo nayoki. Soso mpe nabimisa baaudio, na kobimisa baaudio oyoka mutu moko ya famille liboma atransferele mutu na ye, mutu na ye azongiseli yango nga. Mamu Muluba abe na kotanga bakomba bato te ya Niko Mikael Kimawa Kikamiwa, ah, Mikael Kamiwa, Adel Molowani, Malowani, Malowani, eh? Malowani Omba fin, Omba fin. Oh, wana sikoyo baza bato oyo baninga malamu ya Baby ya théâtre. Mpona aza bino keno bato bondo ozela ntanga bakombo awa, bomona bango te apart ya Niko Shege. Eh, apart ya Niko Shege oyo mosusu ayaki asala théâtre, nayebi te, namoni ye te. Mpo natunaki mpe Baby, bayaki ali na moto aye na ye te. Yango ye mpona faire voir na bino, botika moto bolingaka te. So bomoni na problème, bo arrêter, bo arrêter kolekele na télévision. Ah, Trésor Losalo, bambote na nayoki mpo obengaki moninga malamu na distance quand même. Obengi po tokotanga bakombo ya bato tu bazwaki nouvelle oyo, oyo esalaki bango mpasi. Bazomona na baappel na baprésence na bibia, baoyo nyonso baréagir te, c'est que basepelaki na liboma ya Baby. C'était là juste pour vous dire à propos ya makambo nyonso oyo ebandaki kose passer. Nasali appel na bajournaliste nyonso ya internet. Toza baprofessionnel de médias, tosalaka effort. Soki toki likambo, tokita sur le terrain, to vérifier. C'est ça qu'on appelle l'investigation. Tozala bajournaliste ya litoi te ke nayokaki d'ailleurs na émission baba te, non, j'ai appris, non, nazalaki sur le terrain, namoni. Tous les journalistes, bosalaka effort. Soki lelo bozanga elema ya Baby, c'est parce que borespectaki déontologie na bino te. Déontologie ezaka te ke na oyoki moninga ya likambo, oyemba mo, otie micro. Non, yaka nanu vérifier, sala expertise, sala investigation. Bamama nyonso bopartageaki badouleur contre la nouvelle ya Baby, en tout cas, nous sommes de cœur avec vous. Baby se porte très bien. Ngai na fai na Baby banda 13 heures ti sikoyo tokoke 19 heures, namoni ata intesele moko te oyo peut-être bokolobaka non te na miso abiki. Non, Baby azalaki nde na baprière na ye. Mwana bato ya papa skk aza na ye pied gauche. Bakimbangisa nyonso, napesi bino mbote. Bapied gauche nyonso, Jefte Kikwiki, napesi bino bambote nyonso. Donc Baby se porte très bien. Bon, omona ye prochainement na ba vidéo comme d'habitude, mais ye na baémission te, na bavidéo comme d'habitude, théâtre et consort. Bon, omona ye. Mais bino bato bozalaka toujours wana mpona Baby, bocontinue toujours kolike. 7 ans wana boye baabonné, 7 ans boye wana, bose multiplier encore, bose multiplier encore, hein? Bosabonner, bosabonner mpo babi du lourd arrive, du lourd. Omoni après liboma ya Baby ndenge etamboli ti mama baksa, après liboma, sango liboma ndenge etamboli na asir, ezalaki nouvelle moko mpo etombola lisusu Baby makasi. Alors so tokomi ata 50 000, esalanga bien. Nasali appel na bino nyonso baabonné original babacook. Tala kaka, Baby alobi moto alingaka ye kitoko makasi, moto alingaka ye ya vrai eza Mama Sisila. Babacook, place ya kosabonner yango. Babacook, président Yoshua, sensibiliser babacook nyonso, place ya kosabonner yango oyo. Mama Sisila, Baby abeti yango, acréé polémique te, alobi euta na kati ya motema na ye. Na asir ezalaki le bienvenu mpa na yo. Merci na bino bato bozalaki wana mpona kolanda émission. Merci na ye Niko Shege, merci na bato tout babacook nyonso et merci na bandeko nyonso ya Baby Donza. Nasepeli na bino parce que bose manifeste. Eza rare mpo mona artiste moko bandeko na ye bakota makambo na ye. Mais na comprendre non te, bandeko ya Baby baza de cœur avec Baby, bakolinga te mwana bango asouffrir, bakolinga te leki na bango asouffrir. Napesi mbote encore une fois de plus na famille ya Baby, mama Angèle na États-Unis. Napesa mbote na bato oyo nyonso basoutenaki Baby. Mpo nazala égoïste te, fo nabandela bato tu. Naosepela na bango makasi, basi oyo, Sara Bamba, ah, naosepela no makasi, oza moninga malamu. Claudia Lekita, Gloria Olenga, Michael Kamiwa, Adele Molo, Mo, Adele Malowani, Adele Malowani, mama pasteur Angèle na États-Unis. Mama, mabondeli na yo ekomaki, mama kolemba te, mama kolemba te, bondela toujours mpo na mwana na yo Baby. Mpo nayoki mpe babetanga lisolo, mama pasteur Angèle abondela mpo na ngai. Mama, bondela kaka, esala biso bien. Ah, en tout cas mama, merci. Ange, Ange Suka, Ange Suka, Ange Suka, famille Molowani mobimba, Malowani mobimba, boza, boza la seule famille oyo se manifester na ndeko na ka ya ndeko na bango artiste comédien ke bafamille nyonso. En tout cas boza exceptionnel. Mama Rebecca Akita, mama Rebecca, beaucoup de respect à vous mama, parce que olakisi mpenza kena oza mama, oleki bamama ya bacomédien nyonso. Mama Rebecca Akita, oleki bamama ya bacomédien nyonso. Oyo aza na tembe, aleka na mama ye na télévision, adémentir oyo mama ngai alobi. Papa Malowani, en tout cas beaucoup de respect à vous papa. Papa, faut supporter, ezalaka motema monene. Monde artistique, monde mwana akota, ezalaka trop de problèmes, hein? Papa, supporter kaka. Charlin Odio, Charlin Odio, Mirasu na Canada, bambote na yo. Fondation Fopac, bambote na bino nyonso. J'espère que nakomi nanga na suka. Je ne peux pas aller comme ça sans dire un grand merci encore une fois de plus na ya Nico Shege Omba. Bokobosana Omba te, natangaki déjà Omba. Ah, Omba balingi yo mingi, eh. Ya Nico Shege, tosisi ti na bibo s'abonner ka une fois de plus. Merci et ça biso bien. Bye.